Chers téléspectateurs, tozo continuer tournée pastorale avec les prophètes Konde Paul Dominique. Ndeka toannonsaki na début, lelo tokotambola na 12 églises na ville province ya Kinshasa. Tokotelema kaka na district ya Tshangu, na commune ya Njili. Totambola na 10 églises, totika na 2 églises. Awa toye na Njili laïque. Laïque ezwami na quartier 2, toujours na commune ya Njili. Ozolanda biso partout dans le monde, Liloba Officiel, place nyonso bozwami, bokontinue kolanda mpe na badifférentes chaînes ya télévision. Tournée pastorale ya sa grandeur le prophète Konde Paul Dominique ezokoba kaka, plus de 300 églises ya Liloba na ville province ya Kinshasa. L'homme de Dieu alobi akovanda te, fo amona baeglise nyonso Liloba oyo ezwami awa. Merci beaucoup Dani Boko, tokutana kati ya église Liloba ya laïque. Merci beaucoup Joël Mali, merci beaucoup. Merci. Amen libota. Amen, amen na Kristo. Merci. Merci beaucoup. Merci. Vraiment, on ne s'attendait même pas que l'autre okoma encore na tribunal pour la pambola libota na ye. Merci infiniment ndenge quand même parvenir pour instaurer la paix et pe tranquillité pe harmonie parfaite na kati ya libota laïque oyo ezalaki te, mais quand même Nkolo asali bino quand même que trouble, dérangement, désordre ezalaka surtout. Vraiment, une fois de plus, lipamboli encore. Tellement joyeux, tellement l'accueil moko très chaleur réservé de la délégation. Ah, c'est bon, c'est étonnant. Yawe azwa lokumu. Et puis, c'est vrai que frères et sœurs, libota oyo eye mpona biloko ya mokili te. Eglise Liloba eye mpona prospérité te, abondance te, kofuluka te, mais la vie éternelle. Frères. Josue, landa liloba mpo te mokolo ya suka omona mboka na ya. Mingi batunaka bino, oh, yo ozokuma Eglise wana banda ondimela mpona ozwa nini? Bongo ye alingi ozwa nini? Olakisa nini? Olakisa ye libala? Alingi olakisa mimbongo? Biloko wana nyonso botikela bato ya mokili. Nkolo alobaki bien, bien n'aimez, n'aimez pas le monde avec les choses qui se trouvent. Bakomi bien na lingala balingami. Nkolo abengi baoyo nyonso bakolanda losambo ya solo balingami na ye. Bolingaka mokili te na biloko nyonso etondi kati na yango, mpo biloko nyonso ya mokili yango nde ememi bokabwani, yango nde ememi makunya, yango nde ememi koswana, yango nde ememi baproblème butu moi. Moto azolika ba bien du monde aza païen. Kristo alobaki en priant ne multipliez pas de vaines paroles, croyant qu'en multipliant de vaines paroles seront exaucées. Na losambo na bino maloba ebele te, croyant que na maloba ebele Nzambe akoyoka. Oh, moto ya mokili, frères et sœurs, nde oza wana, mais oza projet ya Yawe. Ndenge oza wana, existence na yo projet ya ya ese projet emisalelaka programme bien concepteur mokolo projet moto asalaka programme. Ebongo yo komilukela programme ndenge nini, etant donné que mokolo projet na yo azali ase aconcevaka projet yango nyonso banda mokolo kobanda na mokolo kolongwa na mokili oyo ase. Amen. Libota, nzoto nyonso ozomona na lelo, nzoto un jour ekozala ata mokolo nzoto ekolala. Vraiment, ntango moto alalaka, soki akei na morgue, batiaka ye na montre na loboko, batiaka na 100 $ na loboko. Ata moto akufi na badollar na poche, esukaka wapi? Batie wana, bakundi yo na yango, balongoli mpo esika ekende wapi? Bo batekeli basalela yango, bakobotola yango na ndenge mpenza mosusu na koyiba na moyibi. Peut-être batiaka ata 1000 francs. Ebongo bamama batiaka bakabelo na bino na montre, batiaka, mais mpona balongolaka nyonso. Et pourquoi koboma nzoto na biloko nyonso batikala kobotola? Boma nzoto mpona âme eza na kati na liloba oye, mpona molimo eza na kati na moto. Botali na ndoto, atikali moke temps okende mpo bosala ko entraînement ya liwa. Lala pongi eza entraînement ya liwa. Amen. Moto ntango alalaka, nzoto ebimaka wana kololota. Namoni, a namoni George, George namoni ye, ye wana. Oloti ye aza na Amerike, na ndenge azali na elongi na ye na mongongo na ye. Soki azalaka monene, aye monene, omona ye monene. Mais tala, Yawe amonisaka makambo kutu nanu oyo oyo otiaki yango na motu te. Bongo siko Nzambe wana oyebise nini? Pourquoi koyebisaka makambo? Nzambe esalela nga, mais bongo nazotambola te. Bongo ye ayebaki te. Donc bo basalaka ndenge wana, bakitisi valeur ya Yawe. Okola apesaka mokongo mpona kolakisa déjà okitisi valeur na boyebi na ye. Likambo ezoya, Nkolo alakisi yo, mais yo kutu oyebi te. Okóma na sanza oyo kuna, ah, nalotaki, tala likambo, ah, otatolaki ndoto, likambo wana yango emonani. Bon, bino kutu bomonaki te. Mokolo makambo asi alakisaki bino. E pourquoi koyebisaka ye? Frère, bino bana liloba, bolobelaka Nzambe makambo po ye moko ayebi makambo na bino nyonso. Botala bana ya bato, tata na mama bapesi mwana potopoto ya cher, kutu balongoli kutu potopoto na masango te. Mwana biso potopoto na masango te. Boyebi meilleur potopoto ya mikolo oyo? Boloba ebele, nayebi kutu te. France 2 ekomi potopoto. France eza kuna na Paris. France 2 ekomi potopoto. France 2, mais est-ce mwana ayebi kombo nango? Mais bino boyebi. Bamikolo mosusu bamelaka soi na potopoto ya mwana mosusu, kuta akanda ozwa sani nyonso ya potopoto ya mwana, ameli yango nyonso. Boyebi ye oyo amelaki potopoto ya mwana? Amen. Libota. Baparent bazwaka bilamba babambi na nzoto ya mwana, mwana ayebi kutu na prix na yango te. Sapato batuti na makolo, mwana ayebi kutu na prix na yango te. Botala baparent ya nzoto ndenge baogate bana. Ebongo Nzambe, Nzambe asalaki yo te, okoli boye mpo apesa yo mpo oloba nani, mpo apesa yo mpo onganga, mpo apesa yo mpo se coupe en quatre morceaux, mpo okende na ngomba, mpo osala nanu bajeune bana. Eske bana bakilaki bilei mpo balatisa bilamba boye? Frères et sœurs, Nzambe oyo asalaki yo agataka bana ne koleka baparent ya nzo. Amen, bandeko na Kristo. Liloba eye mpo na nzoto oyo te. Eglize oyo eye mpo na ame wana oyo elalaka pongi te, oyo ezalaka na besoin avion te, ezalaka na besoin ya appareil te mpo asolola. Meme na ndoto asi asololi moto na appareil. Frères et sœurs, liloba ye mpo na molimo. Luka Nkolo na mokolo ya suka, omona mboka na ya bo balukaka abondance, bo balukaka prospérité. Esi bazomona na makomi te ndenge bakomi clairement riche na Lazare. Riche, kolia bien, kotonda bien, kolata bien, kolala bien. Lazare, kowela bamiete. Riche, motema nini azalaki nango? Olia, apesa moninga ata mwa sani, atiela ata pembeni, azotika ya alokota biloko na se ya table. Liwa eyaka te. Lazare, liwa ememi, amati na lola. Riche akanisaki mpe akotikala seko. Liwa mpe elandi, amema nini aye wapi? Na lifelo, na libulu ya moto. Riche atala ndeto na miso o bamonanaka, bo bakenda bamonanaka, bo balonga baa na place malamu, o balonga te bazotala, bazotalana. Botala image ndenge mondele asali kame émission ezoleka boye directement na Amérique, na Poto, Bahollande, ndenge mpe likolo ezali bamonaka ndenge bino nyonso bozomonana boye mpe basololaka, mais distance moyen ya kosala autrement eza te. Soki moto ase repentir awa te, soki moto achange habitude awa te, soki moto achange comportement awa te, kuna trop tard, demande eza lisusu te. Mais tala kuna akei apose demande na ye: "Ah Lazare, okomi na maboko Abraham. Abraham, tinda Lazare atangisa nga litanga ya mai." Yoka réponse ya Abraham. Abraham arépondre riche: esi kuna richesse na emonana lisusu etikalaki ta. Ah, epai biso tozali na esika yo ozali, impossible. Ata tono ya mai ekokóma te, okauka na nzela. Botala, banda bamonaki riche esika wana ti lelo azaka wana. Bato bazwaka, batiraka leçon te. Banda bamonaki Lazare kuna na bokonzi ya likolo ti lelo, ame na eza esika malamu na bokonzi na nkembo. Libota na ye na riche na Lazare, bino bozonga exemple ya nani? Riche te? Riche aza na suka ya pa, Lazare na bokonzi ya likolo. Bomona lola oyo, bomona te? Nani alingi tosambela mpona azwa nyonso nazanga lola? Lola eleki nyonso. Boyika mpiko ino suka, bokolemba te, bozonga nsima te. Ah, bokosi nano. C'est vrai que libota na ye bazalaka na molende moko impossible. Eyinda eyinda te, baza toujours na kati na Nkolo. Tonasalanga yo moko. Amen. Libota, bolanda Nzambe na bino mpona biloko ya mokili, meka mpona bokonzi ya elo, mpo mokolo ya suka bomonana na mboka na nke. Amen. Libota, yika mpiko na liloba. Pasi landa, esengo edéborde te. Yika mpiko, talela ya. Tout est possible à celui qui croit. Pasi oza nango, ye moko ayebi yango, akolongola. Bituma nyonso oza nango, ayebi, eza nango petit problème mpona Yawe Nzambe na bino. Suffit tout simplement kozala na amour mingi. Balobaka ngai nalakisi bolingo mingi. Frère, nalakisi bolingo mingi, bandimika mokili bandima yo. Pourquoi? Ata mokili baboyi na bango, ata mokili bandimi te, tika Yawe likolo endima yo. Malamu nyonso Yawe afutaka. Duo malamu nyonso osali, osaleli ya. So Rasuka sanza salaire ye ebongo Nzambe ozosalela mingi babengaka basali ah basali na Nzambe o oh, bino ti ovandaki banda ntongo ti pokwa bino nyonso bosaleli Yawe salaire ezali ekofutama meme na nzoto mingi batikala kozwa yango meme na molimo bana na bana lipamboli benediction na benediction Yawe asala kola mimonisa Nkolo amimonisa kati na bino, akamba bino, atambwisa bino kino su likolo ya suka mwana mboka na ya merci libota nayiki Nkolo apambola bino tosengi epa na tata Nzambe na bomoi tata bozasa lola mpe na se matondi mpe lokumu mpe nkembo mboka na bule Na bolingo na monene Tata, na boboto na ozala monisa mpo na kotambwisa baponami na yo nkembo na likolo esala na libota kimia ezala kati ya baponami na yo bima na olongo mpo na kolongisa libota na yo Tata ozali bule bolisa libota na boyengebene limbisa biso oyo bana masumu tangela libota mabonga te boyengebene zingela libota ngulu mpe mono ekamba moko na moko kimia ezala kati ya baponami na yo bolingo Tata mwana molimo santu eka na likolo eka na bilaka na libota Ebota mbwa mokama na mokama kimia mpe esengo na bule ezalaka ta kota mokano tata ekokisama kata babula mino na kombo na Yesu Kristo na Nazareth na mbwa molimo santo libela libela kino bomoi na seko amen. Boboto na kombo na Yesu Kristo na Nazareth. Merci libota 100%. Merci libota zeke kola sanya bino.